Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi ebelebela te, bokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli libomo, keba nyoka akoswa biso. Ndakala meni ngando nyawa akangi ballon, mibalo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Keba nyoka akoswa yo lala lulala ebelebela te, bokolia bongo. Wana ya ye, wana ya ye te, ya ye te, wana nde ya ye, me wana ya ye te. Ekendaka bongo libanga gologota nga wana mbwa rouge niekese nzeta moselu, keba nyoka aoswa yo. Bandeko, napesi bino mbote, mbote ya Jésus de Nazareth ezala bisika nyonso bozali. Grâce asi grâce ya Jésus eboma bino, amen. Bandeko, namoniki nde boyebisaki nga bamisu nde tobenganaka, nde tosololaka bobi na ngai tonto Simo bongo makambo ya bandleki no basi oyo soki okoloba te nini te mpo na kokata tozomona baera bango nyonso ozokoka koloba te. Yaya nga vraiment makambo ya baleki na ngai basi na ya bango wana kuna nakotaka te, nakotaka te, mpo namoni moto akokufa na ye mpe te. Ntango basisa komona mpe bakomi su kosolola, omaka naseki kaka ngabi ya Nzambe ya mosusu. Jeunesse ekendaka bongo, kikamarade malamu yanga nde baswani nde babimisaka makambo na bango, après bayokani. Yaya bonga sona kende kokota bamama minene ndenge wana, batata minene bayebi nyonso, baza na bapwali kote nyonso. Ngai nakende kokota, napesaka kaka nakumi na motema baka Nzambe abomba bango, nakokota makambo na bango te. Bana mama kota na nde bolobaki na ngai te, namonaki ndenge na kokota te. Yaya bayebi nde basololaka na bango, nde bauta na barelation na bango. Ata un jour bakosolola na bango. Ya nakokota makambo ya basi te, trop ba mpe trop bana na jeunesse mpe eza nano babali bana baza na mibali, me baa na ba jeunesse nano. Ya mosusu mpe bakochange, me nakokota makambo te. Yaya namona komona misusu na tele, naseki nga, oh, baute koswana siko tala bango, nasekaka nanga kaka wana. Namoni boye kolobela nga likambo soki ya Benita, soki Benita vai nayebaka mwana, namonake kaka komona ne boye. Bana mama, nga nalobaka ya solo, nayebi ye te, naye koyebi nde lelo mpona Okito tosololaki. Okito mwambalo wa makambo, Okito namoni kaka abengi kaka, tozosolola ndeni mwana mama, tozosolola o nasala semeki na bino, ngabi semeki na biso ngo nani lisusu oyo alinga yoka nga ngabi Okito mpe alingaka kaka bamakambo minene minene nata bo toza soki na mabe, soki bobengaki soki Benita, soki mpe mabe, ngabi mabe oyo wape, ngabi nayebi nanga mabe te, oyebi mpe kaka konika nde bosolola. Ngabi oyo bobengaka Benita, abi wi mwasi na nga, nasuki na nga kaka wana. Yaya bo naloba ndenge moto ayebi so déjà ke nani yaya oyo wana azali semeki na bino, sikoyo naloba ndenge ngai ye moko moto aconfirmai ngai. Parce que Okito mutu, Okito wana mutu na nga, mutu na nga, mwana mama na nga, abi yaya oyo wana semeki na bino, bongo naloba ndenge nini? Ye moko moto aconfirme ngai, bana mama, mutu te, parce que mwasi nayebi ye vraiment te. Nakoloba namonaka nde baswanaka ndenge alekaka wanani, me komona ne boye nayebi ye te. Nzambe azoka leki na ngai ya mosusu Benito koloba te ya Simo boni te semeki na ngai te, nalobi nde komono boye na nayebi namona yo te, me kombo Benita nayoka ndenge makambo elekaka wana elekaka nayebi, me yo mutu nayebi, naye koconfirme sikoyo pa ya Okito ntango abengi nga tosolola bi na ngai ke semeki toza na semeki na yo awa nani mabe soki bobengaka Benita, soki be kombo moko babandaki wana kaka nayebi ye te, abi oyebi ye kaka ta ye nde fi yango ye wana abi mwasi na nga ye wana semeki na bino. Nasuki na wana. Bana mama, nakotaka nanga mingi te, nalingaka koyeba mpe mingi te. Soki moto asayebisi yo likambo, osuki wana, mpona bozala na relation na bino ndenge bozalaki wana, eza vie privée na ye. Yango wana bandeko, moye nakota bamakambo wana, naloba naza na temps te, naza na nga na temps te, nakende oloba o boye nini no baya mikolo oyo bango ya mosusu etangamaki bango na Okito bakutana basala foyer na bango, yango kaka topesa bango kaka bonne chance. Nga namoni eloko na koloba te, bonne chance kaka. Bandeko, na ye koloba likambo oyo mpe lisusu, avant naloba likambo mosusu, toza na ndeko na biso nani, Papa Ben. Nayebisi bino, yaya, mwana mobali wana, yaya, nakobombela bino te, Chateau Rouge ekomi na ndako. Ben, numéro na yango komoni, Papa Ben, numéro na yango 06 65 03 08 14. Bana mama nyonso atekaka kokende lisusu Chateau Rouge te, bayo koyiba mpe mbo bakanaka kanako mingi. Oyebi ko osomi, yaya, obengi ye, oye osali koma ye to obengi ye, ye sikoyo bokei, aza awa na koka kota Valenton awa, kaka kota v9 George awa. Yaya, nyonso aza nango na suki ya Samson mpe soki olingi osomba yo kaka lalalula nyonso. Bana mama, songa nazoconfirme bino likambo, ngaki nanga nanga su Chateau Rouge te, ekomaka oya na ndako. Avant nga na ndima, natalaki, yaya, aza na rapidité mo ondira avion. Olebini kaka na 9 mo na 9 30 sako obombanaki na nsima o te, nayaka ko livreur ye moko. Bana mama nyonso, obengi kaka nani, Papa Ben, omona makambo no numéro na yango oyo 06 65 03 08 14. Yaya, benga ete l'heure nyonso aza na libre, moto akokangele telefone aza te, parce que azosala mbongo te. Ata obenge l'heure nyonso, bana mama, nga nakosaka bino te, Chateau Rouge ekomi nango na ndako. Ata olobi atekela yo suki ya Samson, aza na nyonso o te. Mpo nazoyoka neti mposa kosanza mabele, aza nango o. Nazolinga naningisa libumu, saint glace asalaka ntina ba saint glace oyo ya Kinshasa mpo bando kolia napakapaka mpe aza nango. Nabosanaki wana oyo bamama oyo eza tobanda kolia na nzela classe, pakapaka. Tala, moto azoteka ntina pakapaka aza moto ya ndenge nini? Nyonso eza nyonso ya obengi ye kaka directement, ye 06 65 03 08 14. Papa Ben, sukisa ebelebela te, tokolia bongo. Ye wana oyo bayebisaka bino te, onoko nsima obomba, nabombeli bino te, aza ye oyo kaka ndenge osombi biloko no, yaya, ovandi nono kaka na ndako, okepani, osali no commande, ye moko aye kotikelo nyonso sans futa livraison na kati. Yaya, quelle chance! Talaka nde tosombaka, mema boye, ozwa na bayibe te, ye nyonso na kati. Yo somba na yoka, soki okosomba mpe nini katikati ya lupangu ya biloko kolia, yo moso mpe kosomba suki ya Samson eza mpe kuna na kati. Lalalala, keba nioka akoswa biso. Ye wana Papa Ben, wumela, zala zala mpo na biso na bacommunauté congolaise. Amen. Bana mama, namonaki bato misusu babengai ngai mpo na sondage, ndenge bomonaki misusu bapesi, todiskutaki mwa mingi. Babiso babaki tosalaki sondage mutakala ya nani, ya ndeko na biso komone nani, Boketi ya yambo na mutakala ya Karine Pandora. Babi nani eza na succès? Babi ya ndeko Simo, mutakala ya Karine Pandora eleki, eza na succès, eza mpe za ezalazala. Ngabi oh, soki bino bolinga be, babi ah, ndeko Simo, towana biso besoin mitakala bana mibali te, mutakala ya nani, ya ndeko na biso nani, ifale batikala bango, esali nango eloko ya ne parte te. Pandoka nde aleki. Nga hela nati lokole, mboka eza ya kokufa, bakumisi mutaka pa omo. Nde nayebisaka bino, mutakala ya mobali vraimen bato batia yango. Nayebisaki bino, oyebi yaya, débat tosali yango wana, yaya, mwana mobali akoki kosuba na ye, bino baoleka na elekele eselo te, mwasi asuba kaka, bato baoleka ta nde bato mosu akokosa nako azoluka eloko, atala eloko nini yango aza kosuba pamba, mpo mona différence ya mutakala mobali etika nango ezaka na impact te. Talaka, babi ke soki balingi, so bolingi botielaka biso biloko, botiela biso mitakala basi, botikela biso wana besoin mitakala mibali te. Yaya, nga na bi communauté congolaise, seke bino mpe bopuyaka, bomona mitakala, babi noko nyonso makambo balobeli nga bongo, nyonso makambo babi noko Simo, toya na biso na besoin soki ya nini nini te, biso toyaki kaka na besoin mutakala ya Karine Pandora, eza na succès, eza na nini. Ngabi ngabi Pandora ndenge aza na mama nanga, mwana blague pa bana mama, Pandora aza na nzoto, yaya. Soki moto aza na eloko, aza na mwa qualité ne Nzambe apesa ye, tokumisaka to mama Pandora ezaka lokwa sardine, ko kata ye mutu koto nyonso tika aza elengo kolie na pilipili. Lala lulala Ibrato Piana, mboka eza likolo etage, nana kotuna moninga yango wana ngabi oyo oh, babi eh, azele mama na ndenge asitaki ne mpe sita bapoili na ye batentire nyonso eh, esali lokwa mwa poiro eh, ezosalaka boye, ezobota na elanga ngabi nyonso babi tolingi na biso Pandora hilo lala lulala depuis Kipomba ekendaka bongo. Bondimi babi tondimi na biso ya bana mama Nzambe azoka babi noko lobela bango kuna biso tolingi na biso mutakala Pandora ke ya nani oyo ya boke toya nango besoin te, eza nango n'impact te. Soki balingi balekisa biso ya mwasi mosusu, tolinga bana mama natika loboko boye nga biloko tosala yaya débat si débat babi na bango ko malamu bazwa bango nga e Pandora mpe sobi siko to bazotala nini. Natali siko Pandora yango le a te Pandora na nzoto ngalula mipenda milangi e asala mwa akata mwa buki derrière na ye na ndenge ne azwi su teinture ati atiki suki mwa bapoani esali mwa boye, elekaki nde ebele me akokata ne su ndambo po esala nani buki derrière. Pandora babi basepela bango na mutakala Karine Pandora ke mutakala ya nani ya Boketio ya yambo gabi eh! Mutakongalo yoka bana ma débat sur débat. Tala babi ya Boketio baa nango eza nango na impact te ya Pandora nde ngabi ndenge banda kobeta bashiti Pandora bakate kakawa nyonso etikali ya aza elenge olie na pilipili, aza sardine te mama, aza elengi lala lulala Héritier Wata soso lembe ekendaka bongo. Ngabi ndenge aza na babi yaya aza elengi pusana pembeni ye oyoka ntsunga ngabi o oh, babi eh, yo bongo noka bakei na ipupa ngabi eh, mama natali mpe sikoyo Pando ngabi antuka bapesa ye nzoto eh, me bakataka likolo na se aza elengi, aza elengi na ndenge pasala moya batia mpe mo bapoyene bateinture ya bleu violet mitikolo atia mpe na bleu de nuit. Pandora eh, mwana mpe makambo ngabi ngai unatiaki yango kati babi mutakala ya nani ya Boketso ya yambo na ya Pandora malamu bazola bango ya Pandora eza na succès, eza na baqualité nyonso na nzoto na ye mpe ata eza bonga ngabi malamu ka bakata kingo me soki ka bakati kingo batiki no Pandora aza ti aza ata aza nde na désordre kote wana atiaki ne mwa bacouleur eza moto na moto ndenge awamema nini akati mwa buki derrière na ye atie mo te ezosalasala bongo ngadi ah, moto na moto ndenge azomema vi na ye na oyebisa bango na sens wana bana mama ngadi eh, ebelebela te tokolia bongo Odeti nzongo yanda. Mabe na moto akobanda ekendaka bongo liki songo mboma kena nyoka akoswa biso Ibrato Piana. Natali ngabi eh! Pascaline Ponde mwana mama na nga Ponderes natali ngabi eh! Bien noka bakende ekendaka bongo bokumisi mutakala Pandora bien mutakala ya nani ya mwana mobali oyo nani eh, Boketso ya yambo na Pandora malamu basola bango babi ba noko simo yebisa bato batikaka bato mitaka tolingi wana te ngabi kasi tozopekisa kutu makambo yango ya mitakali tomonaka bino bozo apuya babi ekendaka bongo kilelo ngabi kilelo yango mpe buzoba eh? Ngabi kilelo yango buzoba te wani yango ntango na ndenge akika ngabi kikala yango moto etie kisika te siki bino botia sikoyo kilelo na bino yango ya buzoba sikoyo après kotala yango yaya na bamikolo bazosenga basa mabala na mibali bazosenga mutakala oyo lakisanga mutakala ya Pandora, lakisanga mutakala na mwana nani ya nani Boketso ya yambo après soki otali yango après réaction esalini bata bakema tala na basi ebele tala basi basenga basi bakema tala ngabi eh, mifyunga namonaka aza na mobali eloko nini azoluka nsoka ni kaka mona eh, Biloko nyonso bamona tomona mpo ya kosala ridi na misu pamba. Lala lulala. Didier Lacoste, l'aîné ya famille. Sele Oscar Mtata Mapasa, yo tookana yo. Faux petit osoli mabe. Yaya. Oh, ngabi, oh babi bongo ekendaka bongo. Ngabi i natina nkabo ngabi nayoka pe po soko be oloba loba bomona ebi bana balobi na nga bongo noko simo mema message wana. Ngabi nakomema ngo nakomisa ngo. Papi Buzi Mosengo, mobala molai kote nyonso milai milai kolo batima ye wana. B50 nde balondo ekendaka bongo aya na fiston koloke. Ekendaka nango bongo niekese keba nyoka aoswa biso bibishi botongo niekese.